Boye bola mo bandeko ya Leo Ntole wana basango na biso olokota la Lingala. Loko banda bongo na etali premier ministre Jean-Michel Samalukonde boye bateye ayambamaki na audience na tongo ya lelo mardi 20 avril na Christophe Mboso Nkodia oyo azali président ya chambre basse ya parlement. Premier ministre ayaki ko déposer programme ya action pona gouvernement na ye. Na kobima na ye, na audience Jean-Michel Samalukonde alekaki liboso ya media kasi boye bateye azalaki elongo na 4 vice-premier ministre na gouvernement ya gouvernement na ye. Bongo bazalaki na Aselo Okito, Christophe Lutundula, Eve Bazaiba pe na Jean-Pierre Li Yao. Kakao etali premier ministre congolais Jean-Michel Samalukonde a kozala oboso ya Assemblée nationale mokolo mwa jeudi 22 avril 2021 pona kolakisa programme ya action oya gouvernement na ye ya Union sacrée de nations. Koyokana et kosalema na ba député ya Union sacrée oyo ba lakisa ki mawa na bango na sima ya kopulye ya équipe gouvernementale groupe ya ba député yango et komisa ki ete équipe gouvernementale oyo ya sika et kozala mosika ya kosangisa na kolanda schéma oyo ezaki na sima ya déchéance ya bureau mabunda na Assemblée nationale kasi ba député mosusu bazali kosenga poste ministériel tope mosolo ebele to ba poste ya mandataire selon ba source. Mokolo mwa mardi 20 avril 2021 débat général ekozala pona proposition ya loi organique oyo eza modifié pona ko compléter loi organique une organisation pe fonctionnement ya commission électorale nationale indépendante ezali bongo reporté na koyoka rapporteur ya assemblée nationale ba raison ya report yango eza technique sika oyo chambre basse ya parlement ezomilenge la pona ko auditionner ba programme ya gouvernement sama avant investiture na ye. Proposition ya loi sur réforme ya CENI ezalaki bongo initié na député Christophe Lutundula oyo azali bongo nommé vice-premier ministre ministre ya affaires étrangères na kati ya gouvernement Samalukonde Kyenge ye alakisa ki économie ya initiative na ye na plénière ya 13 avril oyo Eleki. Juge Dieudonné Kaloubi Dibois aza bongo élu na qualité ya président ya Cour constitutionnelle ya République démocratique du Congo. Bongo bazalaki minei na concours wana ya Haute Cour constitutionnelle. Élection yango esalamaki mokolo mwalelo mardi 20 avril 2021 na siège ya Cour kuna na commune ya Gombe. Boye ba peli susute Dieudonné a sili ko remplacer Benoît Luamba. Gouvernant ya province ya Sud Kivu Teongwa Bije kas a kobanda mokolo. Moi mercredi 21 avril 2021 ba consultation na ba cour sociale nyonso ya province ba kokende kino mokolo mwa vendredi prochain na comme objectif ya ko définir plan ya consolidation ya kimia pe développement ya province. C'est long terme, il y a référence, il y a ba consultation yango et quoi aboutir également on a mise en place, il y a mécanisme pour na kobimisa banana ba groupe armé pe ko réduire insécurité, pe ko identifier ba défi oyo ezo bloqué développement ya province ya Sud Kivu. Plan moko ezo visé ko maintenir cohésion permanente entre ba institutions provinciales oyo ekozala défini. Kuna na likasi une dizaine ya bato bazoki na tongo
etoka ki penza mokolo mwa lundi 19 avril 2021 na mokolo na tongo ba policier pe population ya quartier Toyota na likasi avant ekimia ekota ba habitants mosusu ba se ko s'affronte na ba population pona ko protester contre insécurité na milieu na bango ba témoin oyo bazalaki wana balobite makamonyo se banaki na cambriolage na bandako mosusu na babandi armé ba bandaki na kokota na boutique moko pe ba memaki mbongo nyonso oyo batekaki mokolo wana ezalaki bongo na montant ya 500 000 francs topé 250 dollars pe na ba téléphone portable. Tous les cas sikoyo na sango ya mawa sango ya ngonde ko tikse ba sango na bisa mokolo mwalelo boye ba ete chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi président ya Union africaine azwa ki bongo sango ya mawa ya homologue pende konaye maréchal Idriss Déby Itno président ya République Tchad ye akufaki mokolo mwalelo mardi 21 avril na opération militaire oyo ebandaki koposé ba force armée tchadienne na ba force rebelle na yango ezali penza perte monene pona Tchad pona Afrique mobimba. Bandeko balandi ya leo njole o sango o nde tukisi ba sango na busa mokolo mwa lelo to pesi bino matondo na bino ba ebonso bolandi yango pe to kuta na mokolo mwa lobi.